Nzela. Nzela. Kisi nzoka moto akofungola nzela ya mikili tokobeta zenith olympia tokopesa bonsoir paris tokozala na kisi nzoka na nko mpe ye aleki bango akosilisa yango alebinaka dasa moronda moronda badasa mibali moronda aye moronda alebinaka dasa moronda moronda badasa mibali moronda aye moronda ntango album ezobima na mois de juin awa lelo eza le 30 fin bato bakota kaka na repos bavandi baoyoka miziki wana donc miziki bato baoyoka eza album na bino. Kanisa ndenge mwana na yo Christine asutenaka biso meme materiellement na groupe na ye longola bango nzambe na se matya bango likolo ekomami l'élévation ne vient ni de l'orient ni de l'occident mais l'élévation vient de toi l'éternel des armées. Ndenge ayebi ndenge nini album ekosalema yo mpo oyembi vocal na kati. Nayembi, nayembi, nayembi na album, nayembi na album. Oyembi chant ou bien vocal? Chant ya papa. Ah. Salut na bino surtout bosepelaka makasi na www.cleboa.com. Eza Freddy Akimbe Doli Lore ya beauté ya ba chérie qualité ya ba jo mais moto na vérité. Na ye bongo nalamukaki na ntongo masala nga Adam Seluzolo mwana suka Nzambe abengi nga alobi non lelo eza masolo ya Kissindjora. Vieux Ndjora lelo c'est mon tour, c'est mon tour oyo adepa banda koloba lelo nde sortie nango ezobima. Alors quand il nalinga koloba ebele te parce que biso équipe mobimba ya www.cleboa.com, c'est-à-dire de la nation, un bon tonton l'homme invisible, tonton Banda, Papi Guéné, Pichou Mangaya, chéri à qualité, Yvette Kalombo, Kiria Ngandu, Herman Emporio, 5 Kitoko, tokitaka sur le terrain po toyeba masolo ndenge ezali. Merle Bao, nayebi ke oza déjà kuna, ozoyoka déjà album yango, yo na Rigo Ngobila, et pourquoi pas Eric Maindo. Mima wetu, Mima wetu, Bella Dinganga, Paola Schengen, biso ezalaka avec action. Po ani pete susu na Gloria Mosika. Gloria Olangi na Mosika na Dubaï, ozolanda yango déjà, et sans oublier Karine Mokonzi la baronne, petite sœur ya qualité ya propre. Nga lingaka bongo Bijou Yembi, ba choquer toujours, ba choquer Bijou Yembi. Omoni ndenge na récupérer po Papi Kaba Kirikou boss des boss, il fallait qu'il alobaka bongo po Amédée Mackenzie. Motema Sandra Maya, Ndombasi Mayasi, Pirvi Akati. Ebele vraiment ya koloba ezalaka te parce que biso to préférera nde ba image nde ezala, ba image nde eloba. Po totala ba image masolo yango eza ndenge nini. Po namonaki on dirait ba préparation on net kaka, net kaka, net kaka, net kaka. Kovo vivez kaka l'international. Il y a beaucoup de démons, mais tellement que moi je suis Dieu, le petit frère propre de Jésus-Christ. Alors je dis toujours sans effet. Sans effet na yo dans loin de là. Loin de là, loin de là donc bokokate pour Freddy Akimbaza toujours. Poanite na Julie Chibanda, Edi Akimbe, Ange Akimbe, Moninga, Yannick Tanto de Weber, Yannick Nzanga, Rémi Yang, Platini Chipamba, Chancel Mbemba 2002. Ngai mebela oloba ezalaka te parce que ngai lingaka nde action vie na ngai kikele et Lino Konde le jeune Malemba Mongbande Angola wana mona maman honorable honorable na biso Fuma Banga Moyo. Fuma Banga Moyo oyebi tokota na kati comme ça Roger Mufuta omona makambo ezoleka kitoko. Nga nalela Claudine ayebi kolamba oh naleli oh naleli Claudia nde ozokakata boye à l'occasion de nini À l'occasion ya sortie ya Moronda. ya sortie ya moronda Album avie nzoka. Yango lelo bosombi basoso bapoisson bamakayabu bamakemba mpo banani balia bamusicien obiela na Musicien na famille, na famille. Yo mpe oso oyokaki album yango? Nayokaki yango. Ya ndeni Dega. Dega kitoko bongo. Nango kaka mia ezali mabe. Isinzora nde leader wa potola ya kokokana. Kosepela makasi, merci ya Njora mpona mosala kitoko osali biso. Mingi merci na Espoir Pauvre Musique. C'est mon tour. Ah, c'est mon tour, c'est mon tour. Ah, babike Pauvre Musique, merci na bitumba oyo bundi mpe olongi. Le grand producteur. C'est mon tour. C'est mon tour. C'est mon tour. Babeta Njora, babeta Njora, tokobeta Zenith, tokobeta Bercy, biso tofungola nzela wana, nzela. Kisi nzoka moto akofungola nzela ya mikili, tokobeta Zenith, Olympia, tokopesa bonsoir Paris, tokozala na kisi nzoka na nko mpe ye aleki bango, akosilisa yango na nko, tosilisa yango na nko, tosilisa yango. Balobi Moronda etelemi, etelemi dasa mibali yango oyo, Paris tout, Bruxelles, Londres, Suisse, bino tuka Moronda déjà setelemi, donc y a pas à dire. Good. Tala musicien mosusu wana. Elenge oyo wapi disque boye, donc donc biso toza content, bana mikili, Afrique, monde entier, donc tolela bino fort, tosimba ser na biso Nzora, donc eke liboso toujours carré fait mission. Bino bobini bomeka na obila. Alebina kanyasa moronda moronda badasa mibali moronda aye moronda bina kanyasa moronda sota. Go. Kokamwa Moronda, kokamwa Venzora abimi kaka dalene tanga boye. Venzora abimi e tanga boye na mikili eyindi nini yango te, se motour ebimi na ndenge nini? Nzora oti wapi? Abanda ndenge nini? Asimba kini, asimba mokili, bandi ndenge nini? Bamesi ya sika, date ya sika, banzembo ya sika bo moto ya boye sans jalousie, sans polémique, abeti biloko ya kitoko, bakitare ya biso moko, date na biso moko, totoyibi te, banzembo na biso moko. Bongo moto ya boye bofélicité te, bino bamikolo bato ya monotonie, bobeti trop même musique, bobeti trop banzembo kaka moko, guitare moko, ekeseka na maloba. Soko nzoka soko atamboli na balini ebele, badeblaison baroli bango tu bana bango mbo telema esika moko abudu naleli. C'est mon tour ebimi, bino mpe bavrai chéri boza. Olobi nini? Rien à dire. Rien à dire. Album sans kisi. Ah. Bref, hein? Kitoko album eyebima ti. Loba mwa liloba moko mpona album ya, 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 ya 20 jours à C'est mon tour. Mpona album ya Ventura. Tala ngai album sans kiss. Sans kiss vraiment. Mpo nga nandima mpo nga mpe nasala carrière na nga sans kiss. Donc nandimi mpena ke album eza sans kiss sans eloko. Donc Ventura ezalaka félicitation. te toprépare banzembo ya nzambe Félicitation. badebleso bakosi nga baolia na point Félicitations, félicitations Ventura. Poto Mombayero d'ailleurs bayambi album dans poto déjà dégâts bato bakosomba ngo donc non esalama te. Donc biso na kimia tozela ti. Osali mpe featuring na ye? Te nasala ye clip, nasali clip à la patrona. Ah, Na ok. bina ye mpe Morunda. Ah, donc oza mpe kaka ndenge mona la patronne yango eh? Ah. Ok. Babi ngonga ebeti, ngonga ebeti, babi nyonso efongwami kua, bango nyonso efongwami, c'est mon tour kua. Oyo mpena tour na biso, c'est notre tour, tour na biso. Musique sans kisi, musique sans quoi. Taka tozepa pasteur, musique sans kisi. Ntango tosalaki album oyo tosimbaki kisi te, bongo ebima tosimba kisi ezala te. Badiaspora oyo eza album na bino, badiaspora c'est mon tour, aza bebe na bino, zemi na ye bomonaki ti abotami mpe bomoni kua. Oyo eza tour na ngai, oyo eza tour ya mutu te. Oyo to abisa album en tout cas abisa na 2019, 3 ans oyo eza ya ngai. Oyo to abisa album abimisa na 2019, 3 ans oyo eza ya ngai. Po mama nzambe ezalaka chie te kua. Nasaleli bango mpe tour, nasaleli bango mpe mingi. Sikoyo c'est notre tour, tour na biso, tour na bango eseneka basi bayoka bango kua. À suivre na pise vraiment. Bonjour pasteur. Bonjour. Lelo mwana moko ya yo aye awa po album nezobima lelo, osala prière. Nayebi te soki eza première fois okutana makambo ya boye ou bien osala yango déjà? Non, eza première fois te, mais Christine, nga nayebi na nkombo ya Christine. Voilà. Aza mwana na ngai na église. Nabandaki kopesa baconseil, naza conseil spirituel na bango. Ezala ye, ezala bamusicien na ye. Na mosala na ya musique babengi ye Kishinjora, mais na église toyebi ye mama Christine. Eza mbala liboso te, eza tozalaka na ye tout le temps na baprière kosunga bango. Eza meme mpona mosala na ye wana, nzambe abandaki koloba, nzambe apesaki ye temps album ebima, nde arespectaki yango. Topesaki ye ordre na bamusicien na ye bakota kisi te, kisi ya solo eza epa na nzambe, nde tobandaki kobondela mpona bango. Maintenant ngonga ekoki oyo nzambe alobaki, nde yango omoni bokomi awa. Vraiment eza mbala liboso te tozalaka na ye na bamusicien na ye. Omoni eza na bato mosusu bamona kwa Christine asambelaka te, na bamusicien nde basambelaka vraiment, bayaka tout le temps kozwa baconseil. C'est un peu ça. Ok pasteur, merci beaucoup. Merci. Omoni mosala eza mosala oyo outi epa na nzambe. Miziki ebanda nde na Bible, miziki ebanda na Bible, basolaka plus ata toza na église, basolaka plus na mama Christine, basolaka na mama Christine mingi. Soki tobimi libanda ya église nabengaka ye Kishinjora, mais lokola akotaka na église nabengaka ye mama Christine. Nayebisaka ye tout le temps asimba kisi te, succès ya nzambe eleki ya kisi ya nzambe, okokende nango libela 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 ti okufi, bana no bayeleka. Alors miziki ebandi na Bible, moto abandi miziki na Bible kombo ne David te, moto abandi miziki na Bible kombo ne Jibal, na Genèse chapitre 4 verset 21. Jibal azalaki koko ya moto moko komona ye Caïn. Oyo Adam abotaki mwana ne ya liboso, mwana ya Adam ya liboso. Na création Bible ezobake Nzambe asali Adam, asali Ève, nde Adam na Ève baboti mwana mobali komona ye Caïn. Caïn aboti le mec, le mec aboti Jabal, Jabal aboti Jibal. Nde Jibal wana nde abandi musique, ba David baye kozwa yango lobi lobi yango. Nde yango omoni nayebisaki mama Christine ke namataka montagne tout le temps nasambelaka mpo na bino boyebaka azwaka baconseil nde lokola album ebimi na poto nayebi ke tootya yango na maboko ya nzambe mpe nzambe akomatisa yango makasi nazo asime bino bongo omoni babia ndonga babia ntango nao ngai nakoma pastere te azalaki camarade na nga moninga na nga na kitambo azalaki soki aye akomi na hotel tava azokita wana na, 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 na avenue kwamutu so akomi wana epa na biso vraiment azalaki eza ye o mosusu akende akoma mpe pasteur di tutala di tutala nazalaki baperiode nyonso na voyage na équateur nazoya na omemele bamakako botalaka baepoke wana kala nayoka mpe ke nzambe asala ye grâce akomaki pasteur so na angola sikoyo nayebi te information yango naza nango surtout alors naolinga kaka nayebisa bino ke tozosambela lokola tozosambela bozala sire moi na kati ya kinshasa eza miziki ya liboso ngai naosambela mpona bomona ndenge ekoganga omoni lelo bato mingi baosala erreur aomona ke soki epa na pasteur moko boye aza ekute mingi nde makambo esala te esoko ya lelo omona mpe bato mosusu baza na kinshasa soki epa na esimba te mais soki okutani na kishinjora pa alobeli yo mpe makambo esimba mais soki otali ye bokomona okoa ezosimba eloko moko eza te yango na osenga na bino ke bozobeta miziki bozalaka mingimingi na nzambe temps ya nzambe ezalaka temps ya bato te nzambe ayebaki ke album wana ekobima na temps oyo le meme temps oyo nde yango kosala succès omoni ntango tokoti album na biso ezobima na temps prophétique temps ya prophétie oyo eza sixième mois bible ezoloba ke sixième jour nzambe asilisi makambo nyonso makambo nyonso esuki na sixième jour septième jour ekomi kaka repos elingi koloba ke ntango album ezobima na mois de juin awa lelo eza le 30 fin bato bakota kaka na repos bavandi baoyoka miziki wana donc miziki bato baoyoka eza album na bino mois de juillet eza moyo bato bazwa repos bavanda na bakiti bavanda na babiro bavanda na basalon bavanda na bafete bayoka miziki na bino parce que mosala esesi bible ezolaka nzambe asali mosala premier jour deuxième jour troisième jour quatrième jour cinquième jour sixième jour asilisi septième jour apemi c'est-à-dire lokola miziki album oyo ebimi na mois de juin donc sixième mois elingi obake mosala nyonso esali nini esili tozokɔta septième mois bato babina yango mokolo bo mama christine ayaki ayokisi nga yango na bi tiano nayoka abeti awa na bi omoni secret eza bo soki omoni na quartier bana basepeli bana soki omoni bana basepeli na likambo eloko wana elobi eza na avenir ntango abetaka miziki wana motuka awa nayoka yango bana bauti parci parla bazobina na desordre na bomoni kaka nde babini wana ndenge mpe kongo ekobina mokili ekobina afrike ekobina nazoyebisa bino solo ngai naza na prière banda ntongo ti sikoyo nde bokuti ngai naza na prière mpe nde naosisa fete moi le 2 le 3 naokende montagne nazokende na album na bino kuna ya mangengenge kutu tolinga tomata na mama christine me aobanga ngomba bino okufa na nzela omoni soki okende mangenge okuta bamusicien baza kuna bamusicien baza kuna na bakitare boye bamusicien profane bamusicien religieuse bazosala kuna na inspiration ezoya kuna donc naosenga na bino kaka bozala toujours uni mwana eloko moko nalingi napesa bino conseil ezali élévation eyaka partir ya reconnaissance soki oza na reconnaissance nde élévation eye mpe secret eza nini omoni so otangi na bible omonaka bana ya israele bazalaki na succès makasi mpo basimbaki moïse ifo bino bosimba nzora soki bosimbi ye makasi botomboli ye makasi bino mpe bomata eza ndenge wana soki olingi omata matisa motu moko napesa bino exemple moko na pays na biso baevariste boshape bazoyebana mpo basimbi chef de l'etat soki otiki otiki ye otiki moto aza liboso na bino yo otiki ye yo mpe okosimbama te sikoyo nalakisa bino eloko moko tala nalakisa bino eloko moko nzola yaka omoni atelemi. Soki osimbi ye na nsima, leka liboso, osimbi ye na nsima, obendi ye mpo azonga nsima, lero akolinga na kokwea, ye akokwela nga te. Ese ozolanda? C'est-à-dire soki nabendi ye na nsima, nga nakwei, nabendi ye mpo abima te. Ah, tozongisa ye nsima. Ntango ozongisa ye nsima, lero yo okokwea, ye akokwea, akozala toujours likolo na yo. Sikoyo soki bino bolingi ke bomata, il faut kosimba bokopousse ye. Ntango bokopousse ye, lere ye azomata, yo mpe moto osimbi ye, yo mpe osala nini? Ozomata. Mokili mpe emoni yo, mokili mpe eyebi yo. Donc wana eza mwa exercice prophétique moke na ndenge nalakisa bino. Soki obendi leader, anabenda ye, obenda ye, kobenda leader eza nini? Ozoloba mabe na nkombo na ye, ozokanisele mabe, ozosala yo kokweya ye, asi ayebana elongi na ye mibale misato bayebi. De posa eza ke bino mpe bayeba bino lelo à travers nzora, biso mpe na bino tokomonana un jour. Ye aza pont, Nzambe atia bato mosusu na vie kaka ke na nzela na ye moto mosusu amata na nzela kaka na ye. Album ntango ebima, nayebi ke makambo esili. Ese bondima yango te? Secret ya prière eza foi. Lelo tozosambela na chiffre 4, nde yango edivisaka 4 divisé par 2, 2 2 divisé par 1, 1, 2 divisé par 2, 1. C'est-à-dire chiffre 4 eza mystère. Donc lokola lelo tozosambela boye, lelo eza jeudi miracle, miracle ezosalema. Omoni na poto kaka nde tovandi sikoyo, eza na bato mosusu bomona basponsor mosusu bakobima, bocomprendre bango te. Nazobisa bino solo mpe nazoyeba ke album soki emati makasi, même église mpe ekomata. Bomoni Walesa, papa Walesa amati makasi ntango asambela mpo na Werason na bamusicien na ye, ye mpe amati, ye mpe amati su makasi. Sadi ntango bino bokomata, bokosomba mituka oyo, un jour bokokanisa obia pasteur Levi asambelaka na biso, nga mpe nakozwa mwa eloko ya bien. Awa bondima yango te, bino opesanga eloko te, me ngai naopesa bino oyo eza kati na ngai, eza puissance ya Nzambe. Puissance oyo biso oza nango eleki bamarabu. Biso osalaka délivrance, me moto asimbi kisi ti nsima ye marabu ya monene asimbi, aza na babiloko na afula bato ti suka suka na église. Yango nakomisaka nzora mingi, alobaka bino okende suka po après kisi suka kaka Nzambe. Donc ça sera mieux obanda nde na Nzambe, Nzambe afula bino. Yango naolinga tosala prière. Prière tosala ezalaka moke mingi lokola toza awa, bobetaka miziki, bozoyembela basi, bozoyembela mibali, boza mpe boyembelaka mpe Nzambe. Sikoyo kaka tozala toyembela Nzambe nzembo moko, Nzambe azwa lokumu, après tobondela. Toi qui connais la valeur, que j'accorde ta parole. Oh, yeah, yeah, yeah. Seigneur, toi qui connais mon âme, toi mon Dieu, toi qui connais la sincérité de mon cœur, toi qui connais la valeur que j'accorde à ta parole. Yeah, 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 yeah. Papa na ngai ye, yo oyebi motema na ngai mpo na yo, yo oyebi bapasi namonaka na yo, yo oyebi kotyolama, totyolama mpo na yo, Yesu ye. Yo oyebi kotyolama, totyolama mpo na nzora ye, Yesu ye Nzambe. Ngai nakendeko wapi ye, ngai nakimako wapi kuna na se ya mai? Yesu yo ozali o koleka mapata, papa ndako na yo ye, molimo na yo na motema, nakimako wapi ye, molimo na yo na motema, nakimako wapi ye soki. epa ya nzora te kumbama libanga na talo papa na lola ye mosungi akokamwa se yo bali kitoko nzambe yesu akokamwa ye yawe kumbama libanga na talo nzambe asangene mopende Motema nanga motondi esengo motema nanga motondi esengo Ah, motema na biso etondi esengo motema nanga motondi esengo motema semonture ebimi kumama libanga ya talo nzambe apeike mosungi akokamwa eza yo misise moture na poto bakamwe yawe kumama na kongo bamona bikamwa na yo yesu na mokamwa mosungi ya malamu yeye yawe kumama mosungi akokamwa yeye maboko mpo na yesu mama nzambe na biso ye alongisi biso ye nzambe simba maboko simba moninga na yo ndenge tosimbani eza signe mibale signe ya liboso eza boye groupe ezosimbama na amour makasi ya mibale eza ndenge tosimbi boye album oyo na congo basimba yango kaka eso moto asimbi album abwaka yango te ntina bainterieur baoyokana amen kitisa nguya na yo kitisa nguya na yo kitisa nguya na yo na sikoyo ya solo kitisa nguya na yo kitisa nguya na yo kitisa nguya na yo na sikoyo yemba ya solo aleluya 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 na yesu oh yesu elonga nanga aleluya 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 na yesu nkolo yesu topesi yo merci olobi moto nyonso azongaka epai na yo yo osembolaka loboko mpo na kosimba ye tala mama christine na mosala oyo asalaka atali alobi nakende so epai na nani azwi bamusicien na ye bazongi epai na yo jésus christ marabu oyo aleki bamarabu nyonso eza yo jésus christ namona te na mokili oyo marabu moko atambola likolo ya mai namona te nganga moko asekwisa mutu akufa asali 4 jours me yo jésus osala yango epa na lazare bato nyonso oyo osimba bamata. Miziki ebanda epa na banganga kisi te, miziki ebanda epa na yo na Bible. Miziki ebanda epa na Jibal. Miziki eye ekomi epa na David. Miziki ekiti ba Mariam, ba Miriam bayembi miziki. Lelo mpe na Congo bato bayembi nzoka kolo yo kabola misala ngambo mibale ngambo moko moto azosala mpo na yo Nzambe, ngambo moko azosala mpe mpo na nzoto na ye. Mosala oyo bango bazosala eza don yo opesi bango parce que moto so aza na don te akoki koyemba te. Don yo opesi bango bakoti studio babimisi album, album wana bapesi yango na kombo c'est mon tour, ezala tour na bango. Bato ebele bakota na batour basala eza malamu, mais tour oyo Nzambe ezala ya bango. Nasambeli lokola mosali na yo, album oyo bayoka yango mokili mobimba. Amen. Bayoka yango na bamboka nyonso, na bainterieur partout. Kanisa ndenge mwana na yo Christine asutenaka biso meme materiellement na groupe na ye. Longola bango Nzambe na se matia bango likolo. Amen. Ekomami l'élévation ne vient ni de l'Orient ni de l'Occident. Amen. Mais l'élévation vient de toi l'Éternel des armées. Amen. Lokola bazongi epa na yo, élévation na yo Nzambe esimba bango. Amen. Album oyo Seigneur, moto nyonso akoyoka yango ayoka esengo. Oyo akotala ba clip nyonso ekoleka soki bamoni elongi na bango moto asepela. Amen. Pakola elongi na bango mafuta. Amen. Pakola monoko na bango mafuta. Amen. Partout bakokota ezala producteur oyo asimbi album oyo Nzambe pambola ye lisu ya mingi. Amen. Soki azwi mbongo ebele album mpe akotambusa yango esu makasi. Amen. Seigneur, na recommande bango na maboko na yo. Blocage moko eya te. Mutu nyonso akotelema liboso mpo atia blocage na kati ya groupe oyo, atia blocage na mwana na yo Christine, atia blocage na groupe oyo mpe na album oyo, amelama na mabele. Soki atelemi na mabele, mabele emela ye. Soki aza likolo ya mai, mai emela ye. Soki aza na mipepe, mipepe emela ye. Mais oyo akosimba album oyo mpo asimba yango ekende liboso, yo mpe opambola ye. Naza na confiance na yo. Oyo eza mois de juin, 6e mois. Na Bible Père, osalaki misala pendant 6 jours, 7e jour nde ezalaki repos. Bango mpe basali lokola lelo eza le 30 juin. O mokolo bato bazosepela fête indépendance. Père, kaka ndenge bato bazosepela album ndenge ebimi esepelisa bato. Amen. Esala miracle na kati na bango. Bao bazalaki makolo à travers album oyo bakoma na mituka. Amen. Bao bazangaki mapango à partir album oyo bakoma na mapango. Amen. Nayebi ka album moko ebimisa bango mpe bamati na grandeur. Amen. Album moko ebima mpe bamati na ngomba bato bamona bango. Amen. Natie yo Nzambe na ngai mpe ministère na ngai en marche na kati ya groupe oyo. Amen. So bazalaki na reconnaissance te, balingaki bakende bisika mosusu. Soki bazalaki na posa ya kisi, balingaki baya awa te. Lokola baye awa elingi koloba eke kisi na bango eza yo Jésus. Amen. Simba, tombola, pambola. Bango nyonso babetaka ba instrument. Seigneur, ntango bazoleka na ba concert ko présenter album oyo, ezala concert moko eza na ba succès makasi. Bato bakota soki billet eza ata 100 dollars moto asomba billet montant nyonso bakotia bato basomba yango, bakende na Afrique, batambola partout dans le monde mpona kopresente. Bamosusu babima basimba kisi te, bazonga epai na basali na yo. Sala bango ndenge osala bamosusu. Naza na confiance ke yo Nzambe okosimba. Naza na confiance moko na bango akokufa te. Naza na confiance moko na bango akozinda te, mpe album oyo ekozinda te, ekomata. Na kombo na Yesu Kristo tosambeli, amen. Amen. Osambela mpo na ye. Yo ndenge ozali, tombolaka loboko ya mobali likolo ya fukami wana. Tala ngai koto oyo, mama, tala ngai koto. Ok, tombola maboko no likolo nyonso mibale. Nazo sanctifie yo ndenge otomboli maboko, groupe no mpe etombwa na ndenge wana. Ndenge maboko no nasimbi yango, namatisi yango, groupe no emata. Mokili bamona groupe na yo, mokili bayoka album ka ndenge omati yo, ndenge ofukami ozala montagne. Album wana emata, etombola nde maboko na etombwana. Nasimbi yo kolaka yo. Bible elobi ntango Moïse abandaki kotombola maboko, victoire ezalaki na ngambo ya Israël. Ka ndenge otomboli maboko, victoire ezala na groupe na yo mpe victoire na yo na libota na yo partout. Bao nyonso balukaki vie na yo baza kofondi. Kobanda lelo opambwama, kobanda lelo omata. Oyo oza nango eza moke, oyo Nzambe azotombola eza ebele. Kende liboso. Tombwana mata mokili bamona lisu yo mokili bayoka lisu yo ndenge bayokaka yo te baoyo bayokaki yo te bano baobotama sika bamona yo après élection nazotatola nazo kwa mosali ya nzambe après élection oyo yo vanda table moko na chef de l'état basimba yo basombi bagroupe na yo batombola yango emata ekoma groupe moko soki eyei te bato bakosepela te na nkombo na yesu kristo amen, amen. Conseil, conseil nazopesa bino ezali bozala na bolingo amen, amen. Bozala na bolingo bosimbana musique eza amour bosimbana oyo ayembaka kitoko eleve ye oyo abetaka batterie tombola ye parce que l'union fait la force so bokabwani esa bien te omoni album oyo ntango tobondela nzambe aolakisa nga bato bawela yango bomona yo salema bato bazowela yango en plus de cela soki kaka succès oyo ndenge ezomatala bino so olongwe ozindi bobimisa esu mosusu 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 soki tano ekoki okobima kaka soki tano ekoki okomata c'est pourquoi nasengi na bino bosimbana na amour eza conseil gratuit na opesa bino bosimbana na amour bolingo bomoko boyokani eza kati na bino mpe eloko na yosenga na bino eza kaka travaux eloko nyonso eleki mosala eza te awa eza eglise na bino bino bamosusu boyaka te me mama christine ayaka oyo oyo sere na biso ye oyo koko nzora oyo ayaka awa bango nyonso awa eza eglise na bino si ya un problème boya tokosambela mpo na bino bokende malamu nzambe apamba opesaka mbote mata akende liboso ya kopesaka mbote mission mbala moko donc mbala moko donc prince en tout cas makambo oyo balobaki ekokisami ya semontour wawa ekokisami biso tokendaka biso mosika te biso toza lokola bango te bakendaka kuna donc biso kisi na biso eza yesu masiya toujours bino moko botimona événement totobimisa babom mpe boti kosambela makambo nyonso ekende na nzambe nyonso esalama normal parce que ye moko nzambe ye aza le créateur de tout ye moko moto alingaki keno album ebima le 30 juin mpe ye moko ndenge ayebi ndenge nini album ekosalema kua yo mpo oyembi vocal na kati nayembi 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 na album nayembi na album oyembi chant ou bien vocal chant ya papa ah chant ya papa ok okoloba nini obalela ngai kala mama obalela ngai kala e mama obalela ngai kala Oh, tu ne connais pas la vie, il est maïmé, tu ne connais pas la vie, Pati Formosa, tu ne connais pas la vie, Chimene Mbale, yo waiza ifake mokongolo wa mbobongo, yo waiza ifake mokongolo wa mbobongo. Donc, ekoyaka bino moko bokoyoka ngo quoi donc inutile à parler toza kaka na losambo toujours losambo esuki te tozo continuer lisusu kosambela mamango kende bien quoi ok merci beaucoup boni yo non santé pepele normal yo kima omonana su te entre temps baye koretrouve yo awa epa kisinjora album ebimi lelo nayebi te mwa liloba mpo na ye ouais, merci vraiment na question pose ngai euh, nakoyebisa bafani tout bazolanda nga plafond vraiment nakima te chose nakima te oza toujours kaka na monde ya art mais badéplacement talaka aventure alongoli oyo na pays étranger oya mpona album c'est mon tour tobwaki na kati osentir na bablo oza wana ya koloba bato mosusu babosani yo rappele bango mokie bongo oya na biloko ya mikolo oyo na se moto basket azolanda na dezola london city na osango eloko mwa moke sambara kolima zapata bina kolikoboyo sambara kolima zapata bina kolikobo sambara kolima zapata ye venzora ye sambara kolima zapata bina toke yeboka tsomale yeye yeboka tsomalo yoyo yeboka tsomale yeboka tsomale yeboka tsomalo yoyo bon biloko ya mikolo oyo biloko ya mikolo oyo oyo ya c'est mon tour ya mamie ya mamie sokolango bien ah, ya mamie oh, sokolango ata na na kati oni kaka yango bien telisango kua telisango bien nalekaka mama na yo mpe masa ndenge nini Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, vraiment. Moïka, coach de l'animation, animateur à Bogi Moronda. pesa bato déjà goût parce que c'est mon tour déjà bato bazoyoka ngo Ah, ah, mingi mingi nalingaka na nyama banini mpe nakitaka pena. Christian Lema, ve na nga Daouda le mystérieux na kati ya Paris, yoka Samuel Eto'o. Ah, eh, Venzora akomaka nyama elelele akomaka nyama ah, Morino akomaka nyama nanana eyi Venzora akomaka nyama elelele ah, Morino akomaka nyama nanana Venzora vimba na ye Morino vimba na ye Venzora vimba na ye Morino vimba na ye toke ale tokolia bango bango semoture ye ale tokolia bango bango semoture ye na bisiko nakenda bango na moronda memanga vraimen na moronda Yempo majike lokola nzoko. Bamamai. toke toke ebe mama nanu te nanu te osangisi bis longwa toke tobinaka dasa moronda Eh, tobina moronda nabinisi bango moronda Eh, tobina moronda moronda kali paris brisele londres Ah, moronda Ah, ah, moronda na ngai tobinaka dasa moronda Eh, tobini moronda josephine mengi abini moronda eyaka tobina moronda abimi maloba eza te ve nanga mede mokoko na panama Ah, moronda yango eye ave nanga dauda mosololeni Ouais, en tout cas, merci, merci bino nyonso tunde boye lelo awa lelo le 30 juin. Nazosenga kaka merci na badiaspora parce que disque ebimi na poto nga kutu na Kinshasa na bamisien oyo tozwi yango te toza kozela Espan Pova aya na Kinshasa mpo biso mpe tozwa disque bafiche ezobima na Kinshasa kala mingi te. Merci na badiaspora nyonso nyonso mpo na soutien na bino et puis Nzambe abatela bino badiaspora nyonso tu boyoka disque oyo bokozala desi te. Merci na président Dom na Lille Nzambe ya Lille. Merci na président Kija Brown ya na Werrason alobi akopele biso ba instrument akotika mouvement oyo te. Merci na Jean-Jacques Panyaya ya mobala pembe ya Jacques. Merci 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 na ya Mathieu Idole motema Deborah Bofando. Merci merci na ya Guilherme Mayindu le mannequin de Paris. Ida Bayati ya Ange Apocalypse. Manolis Kabanda osoutenir nga makasi ya Mano. Merci na Roby Vuemba na Luton wana. Merci au soutenir nga vraiment makasi. Roby Vuemba otikaki ngai te. Bodi Kiro na Nashville. Céline Musange, Joséphine Mengi, Fideline Bijano, Rita Zangu la japonaise, Mélanie Intercontinentale, bana ya poto nyonso. Merci. Lelo nayebi te, nayebi te, na esengo moko nayebi te. Mais Sandrine Mupende moto na yo wana Est-ce que nga nakobosana vraiment ma copine privée hein? La reine de Belgique, Lilala ya Bruxelles, Sandrine Mupende, la reine de Belgique. Il est vraiment Lilala ya ya ah Koko Njora, ta Koko Njora, zo déranger Koko Njora, Koko Njora. Koko Njora, Koko Njora. Koko Njora Koko Njora. C'est mon tour. Danse Moronda. Danse Moronda. Danse Moronda. Inaka danse Moronda. Donc, Koko Njora de Sony. En tout cas, merci la puissance centralisation. Mupendeski ya Vien Njora. En tout cas, bato nyonso place bozali. Boyoka c'est mon tour. Bokozala desi te. Beta bango Ayo ya bina. Ya ya zo bina. Merci Espan Pova. Pova musique, merci, je t'aime Pova. Espan Pova musique. Espan Pova musique. Omoni nde naloba na bino biso na www.cleboa.com. Ngai ma nalinga koloba ebele te, c'est-à-dire bomoni baimage Kisinjora, basoso Kisinjora, baprière na baanimateur na ye, bachanteur na ye, orchestre ne mobimba balakisi savoir faire na bango, bapesi déjà mwa goût ndenge ezali na kati ya album wana. C'est-à-dire bozalaki ebele oyo banaki kozela album bango, nayebi, parce que ngai nalobaki na kosoutenir baartiste na biso. Ngai azokipe te, ngai na kosoutenir tout le monde, même ngai soki ngai moko na mikoti studio. www.cleboa.com avec de la nation, tonton Banda, l'homme invisible, Papi Gene, Pichu Mangaya, Kiria Ngandu, Yvette Kalombo, Sankitoko, Herman Emporio, toza wana po tobakisa kaka mwa 1 plus pour te travailler bien. Merci à toi Kovo V24 à l'international, Papi Kabakirikou, boss des boss. Moronda omoni ndenge bobini déjà Moronda, Amédée Mackenzie, Ndombasi Mayasi, Ndombasi Mayasi, et pourquoi pas susu na honorable Néron Mbungu Fungwa Bawanga Moyo et bozaki ebele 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 ebele, le jeune Malemba, le jeune Malemba Mungbande Angola, Sandrine Mupende, chant na yo eza bien, eza na tendresse ekepi kaka na rythme kaka ya yo na ndenge ozalelaka kaka, c'est-à-dire DS elonga mpe osepeli mpo ani te na mima wetu bela dinganga. Tala lelo oyo nde nalobaka toujours, mais boza ebele bosepela nango parce que Adam Siluzolo abinaki, Dame Zola abinaki. Napesi madame ne mbote, napesi mpe mwana na bango mpe mbote, napesi tout le monde, tout le monde, à tout le monde, Ange Akimbe, Yannick Tantoudi Weber, Yannick Nzanga, Platini Chipamba, Chancel Mbemba 2002, mon ami personnel, Lipasa Bambongo, il fallait Karozala. Farozala, Roger Mufuta et pour nini pete susu na Arma Wassa. Arma Wassa oyoki déjà yango. Donc balbum eza bani déjà kobima lelo ya Kisinjora, lobi kozala ya Robinio, lobi kuna kozala ya Didier Lacoste, lobi kuna kozala ya Ferregola, lobi kuna ya Fally, lobi kuna ya le roi de la forêt, lobi kuna ya Adolphe, ya Papa Chéri, ya Koffi Olomide, ya Félix quoi. Donc bango tout barobimisa, c'est-à-dire toza wana kaka mpona bango po soutenir JDT Molopo. Nga mpe naza nsima na yo, tobimisa album, tokosoutenir yango bien. Merci à tout le monde, eux tokutani kaka na oyo elandi kwa nga nakei, tokutani, bye. Fais-tu vraiment? C'est mon tour.